Mbote pe merci na bino bandeko baka toujours fidèle olanda biso na émission To bouger bango, une trage conçue par l'ONG Vision Salisa Congo, initiée par Maurice Mokulu, boss ya Congo ya sika. Site internet oyo monde entier emesana ko naviguer na www.congoyasika.net. Yero Givule akolantaka bino émission To bouger bango ngai oyo. Toza na bino na vice province ya Kinshasa. Omoni pe bokomona nde nungu nungu elekaki mwa moke na ville province ya Kinshasa. Ezalaki dû ya nini? C'était par rapport à quoi? Tumeki kotambwisa micro baladeur na biso, tosoki na bandeko na biso ba congolais, kinois en particulier, basi biso eloni ezalaki. Mais na ebele te, bolanda kaka na nsima caméra ya Anto Sango. Bon, là je reste un peu équidistant parce que ezalaki kaka balezondi namonaki te me nayokaki kaka. Il y a eu ba enseignants oyo batakaki Kanchachi, ba insurgés nde bazobenga bango. J'ai suivi en 16 heures na RFI qu'il y a eu ba enseignants, bon, oyo batakaki Kanchachi, je ne sais pas cause na bango ezalaki ndenge nini, qu'est-ce qui leur avait motivé bango ba attaquer Kanchachi. Suite à ça, il y a eu des ordres, bon, panique, ntango masese ebeta toujours panique, psychose ezala toujours na population. Yango wana on a arrêté les activités. Mponi congolais, précisément kinois, abangaka lisasi makasi. Soki lisasi kaka po akima, ata babengaki yo na telefone, oza même mpo na lieu lisasi ebetami, yo okimi déjà bien. Non seulement les Congolais, mais partout ailleurs, lisasi, moto nyonso akimaka ntango moto ayoki masasi, parce que lisasi, c'est ntango moto ayoki masasi qu'il y a un désordre. Et dans les désordres nde makambo ezalaka ebele. Okomona il y a des balles perdues, bakoki kobeta lisasi quelque part, eye kokweyela yo, okufi. Donc ntango moto ayoki masasi, bien sûr il faut s'assurer, assurer sécurité na ye, akima quelque part, ayoka qu'est-ce qu'il y a eu, sinon lisasi eya kozwa ye. Nde mpe toza biso toyika to ya mbango. Non, mais une chose aussi, eza te que ntango oyoki kaka lisasi nde okimi. Faut nanu ozala quelque part ose protéger, na ozala nanu quelque part ose protéger, nde oyeba destination ya masasi yango ezokuta wapi, parce que mosusu okokima mbango bikimela kimela, ekokuta na masasi. Donc eza te que ntango oyoki lisasi nde okimi mbala moko, mais faut oyeba nanu lisasi yango ebeti wapi, après nde ekoki oya kokima, kozwa esika nini okoki kokima. Merci. Kongo, mboka na biso, lokola bamboka mosusu, ba Ukraine, ba États-Unis mpe bamboka mosusu oyo biso toyeba, badésordre ezalaka toujours. Mais soki moto apose yo question, par exemple nde na oyo question liboso ya ke mpo na nini bato nyonso bakimaki, bakangaki, soki congolais ayoki problème ya lisasi akimaka, mon frère, nalingi nayebi biso nano eloko moko: Jésus Christ, divinité ya liboso ya monde entier depuis création ti lelo, akimaka liwa, parce que lisasi est égal liwa. Maintenant yo oyoki lisasi, olobi na okima te. Papa, nayebi te ndenge nini bato bazoconcevoir pensée wana, mais mpo na nga il est vraiment évident, important que motu akima lisasi, parce que il n'y a pas de vie et il n'y a pas de brillant de vie, il n'y a qu'une seule vie, et une fois la perdre, vous la perdez pour toujours. Bato bakimaki parce que il paraît, et puis nauti omona yango na internet, na Télé 24, bainfiltré balingaki koattaquer Kachachi, et nous les avons vu na baimage. Nayebi soki eza ya solo, mais namoni quand même na baimage balakisi mpe bakomi commentaire, bamenteurs oyo balingaki koattaquer Kachachi lobi, bango eyo tous par terre, sont morts. Donc soki bato bakimaki, ezalaki suite na désordre oyo ebimaki na Kachachi. S'il y a une autre question? C'est bon, merci. Merci beaucoup, je vous en prie. Merci na bino bainternaute to ya monde entier. Ka nde esalaka nga bien nde boyebisi etokaka na bino rendez-vous, bomankaka jamais na www Congo ya sika. Tosisi d'ailleurs mwa interview na biso, tosali na bandeko. Bomoni na nsima caméra tozalaki na Antosangwa, coordination ya Tshekele Pete, asimbi bana na ye Tshekele Pete mpe nanga Serge. Tozalaka biso tu banini, toza biso pepele. Mais Mosi Mokulu, yo moko omonaka mosala nde esalema ti bato balobi nde bakoka koloba mamoni elekaki na ville province ya Kinshasa lobi. Kaka ngai na eloko so oloba ti yango wana, nasengi na bino bainternaute ya www Congo ya sika, toza toujours scotché et fidèle na site na bino internet oyo esepelisaka bino. Eloko Gifule, ngai eyo nalingaka bino makasi, to mpe bolingaka nga makasi. Nasala bino ya nini? Babai kaka na bapesa bino kaka babai. Tokutani lisusu prochainement na émission mosusu, kaka nde bwala na biso.